Mbote na balanzi nyonso ya Avenir Television lelo na tongo toye kopesa bino nouvelle moko ya pasi o touti kozwa jusque là tomoni ezo circuler pe deja na ba réseaux sociaux la mort de la femme de notre papa Alain Moloto o azay sou na bo moite ya tiki biso. Ça fait mal komona ke papa Alain Moloto akufa ki et quelques années plus tard, si je me trompe pas, 5 ans après, sa femme Aesko Landa ye pe akufi. Donc vraiment bah tunyo so balanda ka chaîne biso Avenir Télévision jusque là tozana no na ba information ya sûreté, mais auto yebi ke akufi, la sœur ne plus en vie. Tozo luka vraiment toko ta vraiment la source to luka vraiment ba information to yeba akufeli na kin ou bien akufi na poto. Et ça fait mal bana na nzambe déjà batu musu de ba bandi ko interpréter yango batu musu de ba bandi ko lo balo baba makambo ma be sur luana ye batu musu ba bandi ko bimisa ba makambo ba malade. Donc c'est pas bien to sepela ka mingi to lo ba ka mingi mingi te mabe ya mutu o ya kufi. Zambe moko yebi pourquoi a permeta ke après 5 ans alanda mobali na ye. Et alors to tika koloba du n'importe quoi to sengande na ba chrétien to za na unité to za na bomoko to soutenir ba orphelin o batiki o baza o babungisi ba parents na bango bana bazana no trop jeune to soutenir nan bango au lieu ya koluka koloba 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 vraiment eza n'importance te toko memela bino lisusu ba information toko linga vraiment to yeba la femme de papa Alain Moloto akufi na nini na malade nini nini esali ke akufa epu ya kufi na kinu bien akufi libanda ya mboka vraiment toko zwa ba information nyonso toko zonga pe lisusu pona kopesa bino programme ya matanga ndenge kozala pona kopesa bino ba information nyonso ya matanga ndenge ekoleka epu ba makambo ango pe ya réseaux sociaux quelque part tokoma pe kobanga yango donc bakoki na bango pe kobotela moto liwa boye mais au moins on a peut-être mutuaza en vie. Mais vraiment là je suis vraiment sûre que la femme de notre papa Alain Moloto ne plus en vie, vraiment je sais que ça fait mal et ça vraiment passe mingi comme on a bana batika limuke consolation bana isaki quand même maman na bango lokwa papa tika ki bango na age ya muke puis maman ndenga ke lisusu vraiment et ça la bien tezo ça vraiment passe mingi. Mais cher internaute bozala toujours branché na Avenir Télévision pour na ba information nyonso toko ya vraiment ko memela bino ba information toko pesa bino vraiment ba information nyonso ezo concerné la mort de la femme de papa Alain Moloto na Avenir Télévision. Restez toujours branché. Merci à toi ingénieur Caleb Congo. Quant à moi nazo bimana pona kende na koyeba vraiment ba information bien bien soki azakara na bomoto akufi.